losako nabino bilenge ya ekolo koko losako nabino balandi ya PPDC RDC epe losako nabino na ba nyonso oyo bazali kati ya groupe du Saint-Esprit. Nazwaki motuna na moko kati na biso na kati ya foto oyo bazali kolakisa moto avandi na pembeni ya bamosolo ebele. Ya solo kosala politika ezali kobongisa bato mingi kati na nzela. Bazali vraiment koyeba te soki bazali kati ya entreprise personnelle ou profit personnel ya bango moko to mai oyetali population na biso. Mais na kokota tout droit kati na ba réponse oyo nakoki kopesa. Na kobanda boye soki moto oyo akoki kolobake aina mbongo nakanisi ke moto wana akoki kozala moto ya lokuta po tozalaka toujours na besoin ya mbongo mais mbongo oyo tozalaka nango ezala na accès na excété soki ekomi excès seki ekomi na makambo mosusu. Nalandi na bokebi question oyo etunamaki epuis na yano nalingaki te ke ezala eloko nakende kokotela ngo réflexion mais elingaki nalingaki na solo na bino en tant que citoyen d'abord de la République démocratique du Congo pour n'accomplir sa point de vue personnel. Na politique, mingi bazali kokota politique, non pour na ko mema mayasika, mais bazali kokota na kati ya politique pour na profit. Yango wana nde ezali mama na makambo oyo ezali koleka kati na mboka na biso. Tozalaka na politique ya kotangaka makombo ya bato te. Tango tozali koloba esengi moko na biso ameka koyeba soki tozali kolobela nani. Tango mutu oyo azali kogane azali kozwa ba milio de dollars azali na makanisite ke peuple na ye ezali koyoka pasi ke mingi kati na bango bazali kovivre na souffrance. Eske bayekolaki d'abord to bayekolaki te to bamekaki toujours kolinga kokoma neti me bakoki kokoma neti te. Ezali moi ma réponse non réfléchie
En profondeur, mais réfléchis quand même. Et Ezali Kolakisake, Ezali Likambomoko ya soni. Likambomoko ekopesa mboka na biso soni. Soki baye oyo bazali kati na politique ya lelo bazali koloka soni te, ma biso baleki oyo tozali komeka kopusana na nzela wana esengi te ke bokoka kokandisela biso maye oyoyo ezali na bapense na biso te. Moto ya lolenge wana oyo mosala na ye kaka koyeba profit personnel ya ye. Moto ya lolenge wana esengi te ke azala na esika oyo azali po toyebi makanisi na ye mpona mboka na biso, makanisi na ye mpona mbongo, epi makanisi na ye mpona peuple congolais. Amindimi ye ke anvwama na ye ke pluto ke a aide population oyo azali na souffrance po te ke akoka kolongwa kati na souffrance wana. Likambo oyo etali mbongo ekotaka bato ya mayele. Soki moto wana asalaki bolamu, soki moto wana abongisaki, soki moto wana alakisaki, balingai kojuge ye na ba action ya malamu oyo ye asali. Me kati ya ba action ya mabe oyo ye asali oyo bango en global, na global bango nyonso basali ezali kolakisa ke mboka na biso ezali ya kobeba. Po moto alingi kokoma na politique kaka mpona profit, me esengi totu na bango d'abord lokola bino bozwi mbongo wapi idéologie wapi vision oyo ekomema peuple na biso liboso. Ozwi mbongo me peuple na biso nanu azwi bomengo te, nanu changement na ye ekoti te, epuis nanu aévolue makasi te, niveau na ye ezali toujours faible. Mais yo bafuti yo to omizwi nakanisi ke ekokika kozala ya kimoyibi po soki ezalaki ya mérite mbele population ekokaki kotelemela likambo wana te.
Mais na tango population ezali kotelemela likambo wana ezali koloba ke maye wana oyo bino bozali kosala ezali nde mabe. Ingeta. Bamakambo oyo tozali na ngonga oyo ko sakolaka ezali kokota ba polémique ya ebele. Po likambo ya mbongo nakandisiki soki moto azali na besoin soki moto azangi ba hôpitaux soki moto azangi ba entreprise akokanisa lolenge oyo mbongo wana montant wana ekokaki kosala na baye oyo bazali na yango te. Wana tozali kotia yango na cadre ya debate parce que tozali nde ko répondre mais tozali ko répondre na mesure en tant que citoyen d'abord. Tomeka kosala changement. Soki changement et ben dit pas une abisso moko déjà tu koke de retourna baye o bazi mbongo wana et bimeli wapi pour ce qui ezali mbongo oyoyo et bimi na cadre politique esengi ke ezala investi mpona bana mboka Congo. Mais soki ezali kaka mpona moto ye moko nakanisi ke ezali nde mabe. Politique ya mboka na biso esengi ekota na vision ya changement. Mais bato oyo bazali likolo bango te bakokotisa mboka na biso na vision ya changement. Ezali biso bino na ngai biso oyo tozali na se nde tokomema vision ya changement. Soki tomemi yango baye oyo bazali likolo bakokoma na déséquilibre mpona komeka koyiba komeka kozwa to kosala de n'importe quoi. Wana tokobanda komaîtrise makambo wana nyonso. Mais est-ce que tozali vraiment prêt? Est-ce que et si tu changes? Wana ezali lisusu kati ya ba mituna oyo ekosenga ke tomeka ko répondre na yango malembe malembe. Toluka kozongisa mboka na biso
kati na nzela toluka na bosolo nyonso komeka kokamba bana ya mboka Congo na lolenge oyo bango bazali kolinga ke bakambama. Bato bazalaki liboso basangani na bato oyo ya lelo baye kokoma moto moko non pona ko faire progresser mais pona ko faire régresser peuple congolais. Soki bosangani ezali kati na bango na bosolo tokoyeba yango population ekoyeba yango na bosolo pe na misala wana ezali na mokuse oyoyo maloba oyo euti kati ya motema na ngai oyo nakoki kopesa mpona kokondane kobelela ke oyo ezwamaki ezongama ilfo moto azala na mwa orgueil amilongwa kati oyo bakolakisa ye misapi ke ozali moyibi amema yango asalela yango na œuvre oyo ekosatisfaire peuple congolais mpo ye nde nde kobénéficie yango na manso tokotaka na kati ya politika mpona kofaire évoluer mboka na biso toyaka na ba idée nouvelle mpona kofaire avancer bato oyoyo babelelaki état de droit oyo biso tozali kozongisa bango kati na droit baye kosala kibosoto kibotutu kibosalite ezali na bokeseni kati na maloba mais tososola yango na mozindo vraiment po te ke bino banso bomeka kokomprendre maye oyo ezali ya mabe po tokotisa oyo ya malamu mais soki tozali toujours kozela ke eutaka toujours likolo tokotikalaka toujours kozelaka mais soki tobandi nango na se tokobanda komata ti tokokoma nango na likolo na yango wana ndenge nazali koloba na bino ke toyekola vraiment kibosolo ingeta na bino bonso kati na masolo ya Dieu le Saint-Esprit.
esika oyo tozali kosangisa bana na Nzambe basakoli ya ekolo Congo. Toyekola kososola na bosolo nyonso kati na vision esika ya basakoli ya ekolo Congo. Tozali kosangisa bayebanso oyo bazali komema bonne nouvelle oyi pasteur oyi prophète oyi songolo ezali esika ya basakoli. Ezali na bamboka mosusu bango bazalaka toujours na mwa avance koleka biso na mayemanso oyo etali unité organisation bosangani kati na bango. Ikambo oyo ezali kozanga biso mingi oyo tozali na bosangani te oyo tozali kolinga toujours ko insulter et puis kobimisa mafinga na kanisi kezali malamu mingi te. Tozala basakoli oyo bazali kofere avanse mboka na biso. Ezali message oyo tozali kotalisa kati ya bakambi na bino nyonso ba pasteur ba prophète be bayebanso oyo bazali komeka kosakola mpona kofaire évoluer peuple congolais. Ezali ngai wa bino Mbole Tangila Bakyu Mangikila. Soki biyano ezali baye bakoki kotuna yango tokozwaka toujours moment ya ko répondre mpona kotalisa na bosolo nyonso makanisi na biso epai ya peuple congolais. Ma eloko tolingi nde kobolongola kati na vision na bino mpona biso oyo tozali koya elobi boye bokeseni oyo eseni ke bokoka kodifférencie baye oyo bazali sikasikoyo na baye oyo bakotaka kala oyo babimaka na ba oyo biso nano nokoti te tozokoya soki tolingai kolanda nzela ya facilité soki tolingai kolanda nzela ya kozwa en deux secondes
nakanisi mbele esi bomona to tosala makambo ya minene tozali kozwa temps ya ko avancer na peuple congolais. Tolingi kolakisa vision oyo biso tolingi mpona mboka na biso. Tozali kolingaki peuple nde etombola biso mpona kopesa biso valeur. Tovandi na bamboka bapaya esika oyo mboka na bango etambolaka na ba vision na ba projet. Soki tolingi komema ba projet pe ba vision na kati ya mboka Congo, ezali po tolingi mboka na biso. Ezali mpona eloko mosusu te, kaka amour ya mboka ezali kosenga ke to se maintenir na position oyo tozali na yango lelo. Ba parti politique misusu ebimaka na yango mikolo nyonso tu. Mais mingi bazangi nde vision pe bazangi na ba projet mingi te. Mesusu bakoki koloba na biso esengi kaka ke o installe yango na France okomona makambo na ye kotambola vite vite. Mesusu bakoki koloba ke installé yango na Belgique esika oyo bato bazali mwa mingi okomona yango ekotambola mingi mingi. Me tozali koya na malembe malembe kopusanaka malembe malembe mpona kosaproche na moto moko moko azwa temps ya kotanga ya koyoka epui ya makanisi na ye. Soki ezali mpona bozwi mpona facilité to mpona kolinga kokota na politique facile mbele si tokota kala. Ba possibilité oyo ezangaka te ezalaka na yango toujours. Mais tout soit rendu temps d'approcher la population. Ce qui population est yébi, importance et ampleur, ou y'a quoi qu'on bimé ça, kati na moto, ou y'a zalaki na se, a matissier, a kopé sa yé puissance. Ce qui moto, a zali na mbongo, ye nde moto abandaka kopesa bato po teke baya kolinga ye la différence na bamboka mindele na bamboka oyo tovandi misusu okomona mwana moko moko akobimisaka lokota moko moko ya ye 1 likuta 2 likuta 10 likuta kaka mpona kokende kosunga moto oyo ye alingi komona kuna. Okotala kati na politique na bango soki
bazali komata parce que population na bango ezali ko bimisaka pe ko pesaka pote ke bakenda koyiba te ko bamema te baloba te ke tomemaki mbongo na biso yango toye kosalela mbongo na biso soki tobandi kosalela mbongo ya population mbongo ya peuple oyo apesi ate biso na kuna na kati tokozala na susi na kokamba mboka na biso malamu tozelaka te ke politicien ateka lopango ateka ndako ateka voiture to asala soki babikilakila soki ya ndenge nini po te ke azwa po ntango akozwa akolinga toujours koramase d'abord oyo ye abimisaki akozala na susi ya population te première intention na ye arécupérer d'abord oyo ye abimisaki mais soki peuple nde abimisaki première intention na ye ekozala nini amatisa vie na bango po te ke balongwa na bosoto to na pasi tososola na esika wana wana ezali makanisi ya PPDC RDC oyo tozali kobetela kati ya lisolo ya PPAC Parti Politique Angecrate combattant. Ingeta na bino bonso.